Yesu na eko tombola yo po oyo salele kia mingi nzambalola na ebakite bisika na nzalaki musika na lodeba Jehova kumama na yo kote misala na yo sali nemona na bomoi na ngai nazwi petina na miswa wato nakomi pe moto Yesu otomboli ngai Alleluia. Oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, mokondi nangaye. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Olokoti ngaye, katina fulwe, opesitina. Oza malamwe olokoti ngaye na poto potwe opesitina oza malamwe yango toyembi oza malamwe oza malamwe oza malamwe oza malamwe oza malamwe elekeli ngaye oza malamwe Oza malamu, Yesu yo, oza malamu. Sambalolo samalamu, kolo samalamu. Soki natali bomoi nangeza ngolu na yo, soki natali bota nangeza ngolu na yo. Bongo tina nini na yemba te mokonzi. Nani makoka kopesa ngatina na mokili oyo. Yesu, nazalaki eloko ya pamba. Nazangaki tina Yesu. Lelo yo tombolinga lelo pesinga motuya nakomi pe koyemba liboso ya bato yango na nzelo bosamala kumama na yo mokonzi na ngai yo pe moninga. Nasi mondele wa mobali ya nanyo mosi ya Sam mosa ya Saddam ya Nasi Mondela za mosa pembe salama za nashase nasi alelo nitakufa kufa pali no olela aida nelo bakolele papa uzoba dakolo oui André sakakayo koke Misha S'il vous plaît, madame, j'ai des trucs à faire, j'ai une maison. Madame, personne t'a invité ici. Je veux te parler. Je ne vous ai jamais invité. Pour y Bissanga, tu as des trucs à faire, quoi que ce soit. Ben, ça ne me regarde pas. L'éducation. Ça ne me regarde pas, maman. Toi qui es bon éduqué, qu'est-ce que tu fais ici? Parce que tu es là sans invitation. Ok, comme tu veux que ça soit ainsi, je te dirai ceci. Désormais, ton ami ne fait plus partie de la vie de mon mari. Et alors? Donc, toi également, tu fais plus partie de ces relations. Donc, arrête de voir mon mari pour de venir chez lui. Donc, ne fais plus l'acte que tu as fait la fois dernière de le voir. Donc, ne pars plus chez lui, puisqu'il a déjà une autre femme qui est moi. Et si tu as à les dire, tu dois me chercher. Donc, si tu n'as rien à faire chez vous ici, tout va notre pouvoir aller. Donc, pour nous, je ne veux pas que dans mon nom du sous et je ne veux pas voir tes messages dans son téléphone. Dans mon message noté, tu n'as pas besoin de l'écrire, tu n'as pas besoin de tu n'avais pas besoin de m'entendre, tu n'avais pas besoin que je parle. Je suis là, je suis là pour parler. Et tu te vois qui? Oui, j'ai ces kilos là. Si j'ai le courage d'entrer chez vous, donc j'ai le courage pour ce que je fais. Et je t'ai interdit de voir mon mari et que ce soit la dernière fois. Pourquoi? Parce que on y va. tu es une femme nulle. C'est vous qui êtes une femme nulle qui courait derrière le mari des autres. Si j'étais on s'est
C'est Jésus qui est la vie, le chemin et la vérité. C'est pourquoi je vous demande de choisir le Seigneur comme Seigneur et Sauveur. À moi de choisir. Donc, tu peux traiter le problème de la mission de la lettre, de la bateau. Là, tu as le tension en disant, ça va la mais pourquoi pas on fait ce temps quand on dépense? Ok, non, il faut pas y aller ça, moi José Kala. Le temps il était, tu as ça, maman, ça va finir à tirer, c'est ça. Mais mon frère, mais ça n'a pas été tellement monsieur. Ma bille, on a fait comme un frère, le frontière, on a fait qui, il est pas rangé quand c'est pour la vie. Ah, ça n'est pas la boïté, mon monsieur, il est allé José Kala la tête. Je suis Roger Kala, il est José Kala. Joseph, famille, mon remède. C'est bon, ok. Je sais que c'est un ami. Mon ami, mon cas, je vais essayer de se tomber. Moi, quand on se met au cas, c'est quoi? Il va ramener ce pétalité. Moi, quand on se met au cas, c'est qu'on a la trace déjà. C'est quoi? Non, pression. Non, mon frère, côté la salle, je vais aller. Il m'a dit que oui, mon cicatrice. C'est vrai. Il m'a dit mon cicatrice. Si je peux. Et comme mon cas, ça n'est pas faire un arbre, on va se déplacer. On a des fusils. Et? Pourquoi? Mon moyen pour attention, tu veux métis? Non, je suis africain. Il y a moi, c'est un bar moi, c'est possible. Je lui accepte personne en constater même sa vérité, sa vie, parce que je t'aime beaucoup. Je ne peux jamais te mentir. Si on a cause là, on a mis cause ça, on a cause de l'île, on a mis cause. Je t'aime, parce que tu es tout pour moi. Moi, je t'aime pas. Je t'adore. Ça, c'est bon, je la chante. Bandaga bona mansi yokuyoga mansi bandaga na mansi beaucoup ça vazala vas-y kende obonisimbe tokoma voilà Jésus ça a été depuis le matin Tu vas passer la nuit ici, hein? Non, non. Tu vas passer la nuit ici avec moi. Je vous assure, ma place aux OK. Parce que on est les balles, ils ont vraiment on a
libela reste ya vie na yo eza te kokutana na bato bazala kwa Esther Faida Bahati okutana pene na Aida Carte Capilas. Comment moi non? Capilas okutana. Comment ben on ngara mingi. Il faut non bébé. Comment moi non ko bungu na mtu. Chucha mama. Chika mama kuna chucha mama ni. Maman, boya mama. Maman, bien kotaka na distraction. Oui wa. Maman ko change esprit. Te yozo ba sans esprit mimi zo ba na bwakisa yo. Mimi. Sani na oya ya. Yazo kende. Uza tata nonga sa tata nanga. Sikonga no kwa mizali. Mama mtasangisa biso. Bolingo mama eza makasi ya bo mama mwana mama nanga. Obiso zo ba mwana mama nanga ndesala. Isala manjo te. So mo ba mwana ya papa nanga ya tata nanga ndo to yeba te mais so bi mwana mama nanga. Obisala. Salam. Mimi place ozo kende. Déjà pour la vie. Oui. Il ne faut pas OK des fois les sengo. To pour na sentiment moko. camarade na yo papa na yo maman na yo donc joyeux vraiment le quoi ndeko na ce qui les kamweza bo solo li bo bombisi eza te kende bo bombisi bon na tango olamuki opesi moko et puis mboka OK eza mboka ya bato o bazala ba bozu okuta na moto mususu aleki ya ada na bozu mimi na lobi te que na traiter une fille moins sérieuse non na traiter ndumba te tu es ma chérie je t'aime beaucoup nde na lingi ya ada nde na lingi donc nalingi ozala bien na ye donc ozala vraiment bien libala ezalaka boye malgré na opeso na oloba te mpo ngana na vandi na ngana mobali te nayebi te non mais au conseiller bien fait moni na nanga mwa mabe te yaka stress ya kokola moni baloba monde na okababi mwasi soki akokola aza mobali te azaka un peu nerveuse donc ça c'est ezaka mwa banerve kaka nde bongo osala mwa moye mais na sirke bolingo ekomble babiloko wana nyonso tu donc mpona ya na bino mais omoni ata langage nango changeant te ke échanger po eloko tokomi moral moko namelobi busu nasalela ide nazali nango nabete molangi na nini marabu pena koto nyonso sikomona bato akomini poli mais marabu. Oh, boss des boss. Un grand homme dans un petit corps. Un grand homme dans un grand corps. Il y a Zambinga. Il y a très bien habillé. Comme d'hab. balobanga pe na kola ka lokwa ya kola lokwa osua ka mbinga ndeti percevoir na mbinga na ye. En fait, voilà Sarah, je disais que tu n'as pas à t'inquiéter pour ça, donc je saurais prendre soin de lui. Son amour m'a comblé. Dans ma vie de nyonso na ça ya mo on est bakanda iba yaza charismatique akokola mukana tango babo apesi bonjour maboko non mais au moins na tonyo surtout na fandi na déjà na comprend déjà qui il est même ngapi pa msu mama linga iti amona ka boke na boka moya musika ba parents bazati ayebi pe comportement na ye vraiment te mais nga na la sur na ye en tout cas j'aurais aimé que Davina nakutana Davina. Ça me fait vraiment mal. C'est important. Mon kotala yo boina Davina yo mo wa fi mo étoile. Davina pas l'idée fois. Pourquoi on voyage na makambo libala? Ozo voyage. Olinga ozasango. Omoni po voyage ka pour mambo libala. Si mambo libala to ke ka poto ka ke bina nga peso likansimo. So position mon ani okimina. Akimana. Akimi na poto akima ya te na biso eza mamba bolingo te moni yeah mon ça kanda te méridière ka non je bénis Dieu parce que nazo kende enfin vraiment na bino no ko so moto ina
ça fait du vous bien. en avez C'est comme un kenele. Parfois, ça fait du bien, non? Mais des fois, au moins, avant de qu'il y a depuis la Kotaki, je me suis rappelé d'une chose. C'est avant la mort de maman, elle a pris le temps de me dire que non, à la papa, puis à la maman. Qu'est-ce qu'il y a? nayoki mawa me mawa ngo esilinga telelela sara meme eleleli namonaki vendredi ata mobali na ya boye dela mosiko eleli yango yango utilize mokolo ya ya okende kosaka na ngai oza na beleleli moko kaka toni ngaza na mobali oloba mpe na miso ngaza na mobali ata moko na ana Je comprends tout, nous avons un bouquet à Bifana fort. Je suis encore. Prépare-toi parce qu'on doit partir. Demain, non? Demain. Ouais, j'ai déjà. Quand je dis prépare-toi, c'est là, préparation mentale. D'accord? Et puis Kobimaté. On a pour ça besoin de cambuter, on a pour ça besoin d'un problème. Même pas. On a retiré la garantie de mention. Ah, ok, tu as fait ça, hein? Avec un moment, voilà. Le but aux autres qui veillent. Sans bon, voilà. Après, ça m'a été un orphelinat. Il y a un ensemble qui sont basaka loso, basaka semoule, babiloko ebelebe. Na pesi kunat. Na pesi on orphelinat na ensemble basaka loso, saka mungwa, saka semoule, basacha sucre. On peut s'en moi. Non, orphelinat, Dieu m'écoute. Zanaye. Non, bah ça Valérie chérie. Valérie c'est mieux. T'es Valérie. C'est mieux. C'est mieux. On voit j'ai un même pas papa. Nangika Valérie là c'est plus sûr. Non, non avant Valérie. Aza pe compétent, aza mokolo. Je sais ça. Valérie tu comprends quoi ni non lo babo. La belle de belle. Toi, tu n'as même pas retiré ta veste. La voiture, on a son baki. Je peux. Je vais de confiance. On sort, non? On sort où, chérie? On s'est on fait un tour là-bas. Demain, non. On a beaucoup de choses. Je veux ma femme, on se bat en mine, il faut la que l'on m'en d'accord? La bon, voiture, on a la pression. Yo, soit voiture, on prend la pression de corps, on va tranquille. Dubaï Yambanga. Mon chéri, s'il te plaît. J'avais oublié. D'accord. Tu peux me porter. Enveloppe les gens Nzambi mako $200. Non, il y a un tas de Atika. Il m'a demandé $8,000. Ya, bon. Les $8,000. Ah, ça la ta cabine. Ah, ça, non, on n'y va pas ça 500. Non, ta grandeur pour nous nous quitter. Non, comment nous sommes on a pas espéré de l'autre peine à Kosimi. On a un méga bespino pour sentir que vous n'êtes pas unis. Ce n'est pas une famille. D'accord. Nasina lobaki sangwa Dubaï na Chine. Boni boy. Ah, tikela makelele. Kabila biso muninga no mwasi. Yo memanga pa mbali no kabela nga bilanga sukela nga mutolo. Azala na on pas pesa. Quand ça peut d'abord à bien la famille il est liboto. D'accord, on go betanga. On a betanga. On suko sanga motema yo. Kuka siko ja ubandi ja baba mo. Yo to banga. Mama konzi. Amema pa mbali ni mo colonel na kama butu. Ah bon? Na sepela chungu na zo pe mena ngo grenade. Ah! Na ibate.
nayebi ozozo raison mpoza na basi te omona nga basi bazwa ya buto moya tika to exploite ndako okabwana ngo ozoloba tokabwa nde tobalana sikoyo tokende parke tokabwa epuis toza bacousin bien de faire net l'autre fois pas ngaba kuta so na pesa le couverture wana nde esalanga bien so basi babundelanga natala siko taille nanga santé nanga basi babundelanga kasi bazo bega ni epuis na taille nanga ya niveau nanga me babasi obango te nzambe monde na le couverture exacte ota Milano nafandele koni na kofanda Milano bokilo na ngai akiwa po banda to yiyawa boko kipini sote eko ni boko sa sabotage wana eko ni boko sa sabotage wana boyibi yete ali mosi ya biada bokilo ya da piba bala biloko ekoka oki soki toko yawa toko ya epai na bino te po ndenge bali bino ndenge bali bwana eloko te yo yali mukala na ye yo po ali kuseo ali maserom ndire kinde ali ye na ye mama okangela biso na ndako boende ada ali wapi ada ali wapi po na babenga ada famo babenga mpango kuna babenga ada pwane ngai na moni yango bakosi ada na ngai akoki kosala makambo wana te ada babimisi ngai na lopango te moto oyo apesaki kolo lopango moto oyo apesaki mbongo ya garantie arekipere yango ngai nalobi koma bokilo na ngai arekipere mbongo ya garantie ali kokeri nalobi te bakobeta endifi wana toyawa mpona kolukanda mpe bokilo na ngai mama etika ya nanga ero alikolo na vie mukolo oyo ayaki kozwa mbongo ya garantie na bino asimbanga ata na maboko tapesanga nakende opesango na sumba biloko nakende opesango na homme de vieillard donc atikala ata osimba mbongo na bino te ero ye na madame mimi mwasi na biso libala motema na nga semeki na nga bolingo ero baalikolo donc mama eza faute na mimi wa camarade na yo eza faute na yo mama kokanga te okanga point non c'est pas gêné olela pe wana soni te biso tozala yo Davina yebisaka yo na mimi faute na yo Davina te eza ayala biso aza na ye lisusu te mama nyonso faute na yo soki ozwaki to ya kokonseye mwana yo koboya mbongo ya ada akendenge nini mwana na ngai akei na avion akendenge nini mwana na ngai ali na likunju na ye likunju nini ali na jemi na ye aluka place olongolisa mimi ndoki mimi Davina mpona nini bino bana mikie boyokaka te nayebisaki yo mimi oyebi nayokamata Naomi nane alileki na yo akosala yo mabe te yo kaka esengwaka mara mwana wana ali miso kpokpo lokola moto bakangi esinga na kiki oyebaki pe oyebaki mama papa te makai asaleka bien bozelele wa babi bozele na ndako bobotosani orphelinat te a orphelinat mama tika ye naswana na mama baboyi mwana misenga bwani mama oyo panzira biso mesa pa ngana tseya yo nga kombi de fata nalobaki na yo boye nalobi mama mama tika tia Naomi yo bayebaki pe ozangi boli ozangi ada ozangi boli ozangi boli mama oyebela te Davina mama conseil koningano te obota somona na occasion bien longola no zemia ko considérer comme na te est-ce
que moi le moya biso to ya broli to Ah, ce qui est c'est ça aussi le problème. Est-ce que Voilà, ça belé, belé, belé. Ah moi na papa mi ba. olinga na bando desere baplan bapino nde nasali yango examen d'étude namo lokola erouye tala pina liboso po eke ewenza bayaka oloba bien ozomona motuko ewumeli mingi nao banda na bando oyiba bapiese ndenge nini obanda nao na banini te na pile te nalinga nani te yo bosanti te pine ewumeli tro yango nazoloba fo banda koyiba fo banda nao na pile mais plan obandi mabe ta oyo nasalaki yango suivi ya chrétien otie l'échappement nango nde yo kolukila nga ta budi nga mpe nakende na ndenge mondeko na nga te nga mpe nakende naolobaka bolamu na biso ndeti oyo biloko yango ebina lelo eyaki na mbongo so nango nanga alandela mpe pine oyo ebima naomi olatili puta na building kuna yesu azovanda kuna te mama ye na accoutrement jandier propre ndeko nanga pena change te mama na fanda moyibi lelo ndeko no fanda eza yango lupango ya tata oza bien oncle aza te nani oncle aza te loko ake koluka bino nde koluka budingi ye pake koluka Alex oluki te ezaka pasi mais ça fait un bail ça fait un bail je ne vous rappelle va bien très contente merci j'ai ravi d'accord esili ya Naomi mama nini ka mama aza bien davina toza na biso bien biso nyonso na libala de côté bamibali na bino baza bien makamana nzambe alingi yango te totika oyambeli yesu koteni na Bethlehem maleki oakompagnaki ye kasi na Bethlehem bayamba yesu na Bethlehem male nga nayaki tosolola kasi mpona problème moko tozwi kuna na mama nini ka asani aza bien aza na bien tozwi ka mwa problème moko nde ya mokie nini kaka sikoyo mama alobi yo no tokoma ovanda na église nga alobi tokoma na église mpona nini biso moto toza na lopango na biso maleki mpe aza na ye kuna na oncle baoboya biso te ndenge nayebisi mama ke wani maleki na oncle baza na bango kuna tokokozonga na biso mpe tovandaka na bino ndako moko ti tozela mbongo moko boye tozela mpo topesa bato ya ndako na biso babima biso moko tozonga bo immeuble château blanc ndako ya 2 niveau 3 niveau abenga yango immeuble po bino ozwaki accordement te boyoka mabe ezaka nango kaka ndako ase kaka boye elaka ndako ase boye lokuta na monoko lokola mama na ye lokuta na monoko moni mwana moke abetaka mbunda bakolo mpe babina na age no ebile bien le mal ntango mama na yo azotambusa bino na banzela oyo elongo bani te yo kokaki kopekisa mama na yo te bino toza na denda soki koto ngambo baboyi ekokende nao mpe ngambo te nga na osepela sikoyo na nao ndeti awa place place etikalaka moko na mbetu ngai soki nazoloba makambo eza na nzela kangaka monoko na yo mbetu etikalaka mbetu moko nga alala ozalaka na mbetu soki nao alinga na nao place moko esalani kanga monoko na ye nosaleni yango bozongi na lupango na bino retour obekai ndako na bango batia locataire akoyaka awa sikoyo yaka soya kuna te mama na bino ava bimawa ndita lotalo balocataire bozongisa boye balocataire baza kuna nga na kobuka nanga mibeko ya leta te nabwaka bato bato libanda te tolobi ti tokangisela bango mbongo ya garanti bokokangisa mpe boza na mwa makoki yango ya kokangisa mbongo ya garanti no mitala ndenge okoma mitala ti
stressé. Donc, si on a 20 couteaux, on a beaucoup de temps, on a beaucoup de civils, par respect pour nous, on a une bande. Le problème, c'est que on a une pécale. Il y a Fanny, c'est bien. Mais c'est bien. Non, mais pas na yebo mbali bozo na ko benga ya Fanny. Bon, réalité. On en a bien on a. Mais na Fanny. Oui. Bon. Oh bon non, il était maman. Donc je crois dans une semaine. À quel moment mes services? À qui va pour? Oh, à comment directeur général. Non ça na ba mata grade. Bilo mfesting apo ya pe pour les pamoli ya. Mata grade. À quel moment mes services na Belgique? Dans ça 2 semaines qu'on a je crois. À la semaine prochaine. Bon non. Boni Davina, boni mobala Davina. Bino se posa bien j'espère. Problème est ça maman. Lakini napusa boli pe lokolo bia ite. Ngana so na mingi. So problème est ça lui singa. Na ko binga na na WhatsApp, solo li na. Bengela biso kaka ya Fanny. Teke mo sema za de kine problème est ça. Problème mais laki na pusa na sura na epona. Na impona na boli. Lokolo ya lupe olobia ite. Jakumbai. Mpona na ibisiti. Maman, ça va vraiment clair parce que maman ne santé bien té. Mais ça c'est problème dans ta tête. Maman c'est na ngai. Niko sura na boli po. Po na sura na yina mantino ya mono na ye. Ali na libumu ya mono na ngai. Mono na ye. Ali na libumu ya mono na ngai David. Libumu wa? Gola za mwa mobala za zenite. Na libumu mono ya boli. Ali na libumu ya mono na ngai David. David za zeni? Ya boli. Drondo wa bolo. Wa biso. Oya ya nanga. Ya mobali ya Davina. Mama. Ma pati ko mti mama be ya Fanny malembe. No mi ko benga ma ya ti benga fa no benga nga. Oh no no bosani. Olobaki boke na world. Olobaki mobala ya na yo abunga na world. Bona kana lo côté de qui c'est là qui stage. Yo ba parole na mto bebisa. Ma pati. Mbenga na biso pa bino. Mama kulanda wana te. Eri obe mweni moya mabe kutambura kana basi. Biso ba misusu obe kaji balinga kama. Moni mama beza da tar mama. Broni pour l'information na Belgique ninga zabunga azana mwasi na yi. Ay kolo babo ete. Azana fiancé donc ninga zala bonga na fiancé broni azo ba. Yo ya la katetango Davina balinga kaka ye na bon. Merci mama. Azapete akoboya Davina. Azapete mama ndena yambaki yo azapete. Azate. Ya Fanny moni atapona mwana na bino. Mona mwana ali na libumu ya David. Akuta mabesika mususu ekozapa soni pona bino. Ngana réputation famille. Yo bino ko balise mwana bino mbali mibale bunzima eso. Oyi makira na bino ndenge ali boye erataka te. Mwana zape. Po soki mwana wana bino. C'est la bota ya bino po soki bo wana ni ali makambo ya soni. Te mwana c'est la bota ma. Zela na benga ye na yebisa. Eboza awa. To yali awa. Dobane mama za wana. Doba mama ya Davina ani awa. Zona benga tuna normal pona mwana ngaza ndini. Ali na sapete. Azana linte mama, azana WhatsApp na linte. Na ba crédit na ba. Yana benga ye moko. Ya Fanny ya pardon, ko benga ngana ya Fanny. Ko benga yo ya Fanny. Mukolo na nga oboya po ani. Motema makasi boy Fanny. Ko lembisa ko motema te mama za mukolo na nga. Sasa ya Fanny. Ya Fanny mama ya omena ko za charisme ko ye. Exacte. Mimi boba ta uzwat. Yep, não bingana tuna Fanny. Yari ndenge wana te Fanny. Oh, yo fia cabelo lote cabelo te. Ote cabelo te. Ateka ki yango na baba. Allô? Allô Yaya, boni. Bien. Yaya nazana ma pati awa na Naomi.
balobi bana besoin na yo soki Davina aza so na zemi na biso moto yebise ya fani kay ma pati o mama Davina ti Davina ayi na jemi na yo te boli tika nanu bu yali likabo ya jemi yaya papa pado yaka nanu ma pati yo kaya loba eza international nayebisi bango mpe dans une semaine ozala na kini papa bongo ndenge tokosora boyo koyoka ngai te papa naobimisa bango papa boli boli semeki aza na alali semeki alali ala muki wa embrasser aza na mwasi na yebi mama ero balali mama oyokinde mokolo ndako alobi bobima oyokinde mokolo ndako alobimbisanga beyo totemanakanga ndako mokolo ndako alobi bobima te yaya eza ndako na ye toyebi nde boyeli te bamofesor ekoma ebeli telemanakanga ndako mokolo abi dans une semaine lokwa procès toa samedi na bokoya dimanche wana non mais telema te kobateza awa naza nango te mama nga nayebi yo te mama non mais telema telema obima dans une semaine c'est un problème te botelema Naomi onga kuna quand même respect na continue na ndako ebi nde botraita biso bino bokasi bakabana bino toyebi te nayebi naza informé na nyonso kabe ya gani eswaka aza nanga informé dekor ayebisenga naza informé naza na ngai boza chimé na vudile opesa ye mbote non nazaka chez les parents te nazaka pressé te chimene te tana nekoki te naobima na ngai Daniel pardon na rappele jona lobi oyebi bien ke ya pati azoya soki pena biloko wana oyo tie kaka place nga na bongoseli ya pati mpona ye ozalaka na ndoki to likambo nini nayebi azoya kotala biso songa azoya kotala papanda abanda te ondako bonjour maman bonjour yana mama eza nini ko akotisa biloko eza nini Naomi yaya nga nayebi ndenge bozwa na building na immeuble na motu soki bozwaka na basaki ekokota te soki ekoya biso bato bukaki yango soki apati avanda na ngumba kito na obuka yango soki ameki ka ovanda na ngumba kito na obuka yango oyo eza bajetoni soki akota na ndako to eza lupango ya tata na ye yo mto osolo na parent aza chez les parents porte na ye atia yango balocataire etali yo te pourquoi quoi Daniel ozokima na kitili oyebi tala na comprendre ke bato mosusu na mokili soni esila bango estce nomi ekokokota vana ndako vana baseka koti biloko akota taza likambo na santé so ndenge ni AVC bonselinga esika kolala yo kolala na ngai Daniel Naomi olala na nakosa Daniel yo yedo bando pesa ba condition soko olawa soko boni penda kwa kurakade neza kulala na kati loko lingoza webi na regretter pona yo faso bango ava babima Naomi yo za mtoko oloba te nana bala te na bota te nana ngo yebi yango te yo sambwisinga awa noko azangi ntina nakasi Naomi tongo yo ya te nakasi Naomi tongo ya bwe ayola tsana yo pusa ko gang tuvango normal elo ni pusa ko gang Daniel yaro zobela Comme on appelle ça malade. Ma somme n'est pas comme c'est bon. Comme on appelle ça malade. Soko kufa kufa na hata ukufa. Ngai batu nyonso bayebi kana bima pango te. Yo ba kokate singa lolem. Ngana ko bima pango te.
eza nini lupango ezake bato bakende bakelibela bazongela bazongela nini me ndako eza ya tata te ndako eza ya tata te muna moto aza na porte na ye ata mpona mbala lukaka na ope kimia ngai namoni elikomi lokola mwa faiblesse moko boye olala na Naomi ayana sina bongisi ntinda Naomi akolala na biso te na yo te na losala te losala ye mwana mobali akotalala likambo est-ce que tabulala kota bulala wena butu wena pokwa olala wapi olala na biso bakolala sikoyo yo nasubela otobekisa te yo kala wala ni Naomi losala akolala na yo te akolala na biso bana basi moto ayeli kobela bokokipata sante na ngai te titete na yeli yana yo nayi na malade otuli ngai te yaya ole yaya omilikisi surtout so oyeba programa kolia nde wana kolia kosala baaventure te kolia vraiment mutu na mutu asokipaka na fi na ye sauf ke ngai nde naza soki nakobima nazoloka moke naliesi yaya na mwana na ye andeo nakoliesa nakoliesa te mais non parce que bazopesanga charge bato nyonso na quartier bayebika deja bato badimina awa ozosokisanga su na charge eza nini yaya eza nini ndoko yana nakoliesa yo c'est quoi ça napesa yo sazi ali nango yo banda olobaka kaka topesaka yo sazi ya nini Daniel esili charge ya nini donc yo ebaka yango te kaka ngai pe nala na Davina soki nga nalai na Davina seke botutu alibela nga nakela na Davina ngai olie Davina na kindumbu asali olie nga nalakela ye yenda kolakela ngai mutu aza na carrière afi koleka noko na ye nga nakela olaa na esika moko d'ailleurs charge ya mama nanga atikelanga charge ya David charge ya Naomi tika ye ozowela nini yaya Naomi eza nini ekasi lokola bazongi baza suni eloko to komo osaka na ye bayebi ke bana eloko te bazongi maboko pamba bayazalaki munoko amelelo bakomi pamba eza normal mutu nyonso soki azalaki munoko aza esuni eloko te akitaka tala lelo Naomi abimisi botona na bimisa te bote ya kimia félicitation sokolaki boye mwana mbe okende liboso olabi konsa ngana koyeba ndeni ti so nabengaki yo parce que insistance na bango babanaye koinsiste nabenga mabele baya awa na yebiso otali maapati ondima teke wana maapati okolinga te maapati ya mikitisi zemi oyo aza nango wana bango baconfirme kaka eza zemi na yo parce que mwasi nde ayebaka mokolo zemi oui mwasi ayebaka mokolo zemi baza na raison mais sikoyo il faut batala mpe bacondition nini onga na ndovanda na mwana bango combien de fois mwana na bango et puis mwana na bango ye moko ayebisanga déjà vérité que aza déjà na mobali na ye abala déjà et tout comment zembe kozala yanga nga nakutana na ndeko na bango wana so Daniel alobaki mobali wana kima ekuti maapati bakomi kosenga bazonga suna mpango na bango ya famille bango mpe kuna baboyi na bango baboyi bazonga kuna donc Davina ndenge aza bongo azoyeba nazomona importance ya kosola masolo oyo te sans bango lokola déjà nazongi babea ya dimanche ok baya comme ça nga nakutana na bango na expliquer bango oyo motema nanga ezo raisonner Davina koko ya ata c'est sûr bayaki na ya telema ete na coin bon Naomi na bango obenga ya Fanny même si Naomi ko benga ya ete Naomi bananga na yeba tko benga na ya ete finalement c'est que je comprends pas eloko famille wana balingi ngana ese bango bali mwasi na pikada la polinga nga pe ka tembe wandoka nga akoma mwasi nga bi mwasi na ye ebi peso totalité bien mais voyez je dis bien je joue kalimbala en tout cas mutore merci makasi zayo c'est comme si ozalaki déjà yo penza ko cette fois-ci on est belle c'est non yo ne peux mériter bana ba problème bon finalement to yelinga lokwa otela ile tai na ngai
Et bon, moi, je fais mon gars, je vendre un autre boye. Non, il va tailler noté. Nga bongo na seme qui n'angai. Il me sait pas que je suis un ponaki. La majorité de l'amba, il y a CP dans les ongas na yaki non parce qu'on a une forme na yewi. Onga na yaki na mo CP na mote. Onga ponaki. Ah, non pour la sauter. Finir ma problème. Attends, devant j'étais 5 minutes. M'a manqué. Regarde ma petite soeur, chérie, tu m'as manqué. J'ai oublié. Allez. Ah, en tout cas, félicitations. Hein. Comment tu vas bien? Mal, mais... J'étais soucieuse de ma soeur. Je croyais que tu manquais quelque chose. Non, je manquais, c'est moi, je donne Ok, bon. Elle est là. Non, maintenant, comme tu dis que ce que Banani to Kendi, elle va rester comme moi. Ah, il faut que Kendi. Bon, cette fois-ci, t'es un petit ah non, non, la bombe, c'est surprise. C'est surprise. Hein? Mais oui, quand on a écouté beaucoup, on a été dans les cabas. Comme je le dis, hein, yaka mbangu pe ya boli po na zongi onzima. Mais non, attends, reste quand il faut peut-être bengi yo ndi na kimi no ya te, ça bengi yo do ko sanga mo pour na yo tala. Nandime te sinon non. Non, ce voyage je le quitte très bien. Moi je le quitte très bien. Eza ba réalité. Somba lo la lié baka. Amoni ngani na sabu sina kifi mo na sabu mulali. Na lo ba unenga sa kindumba mo ya des autres. Ba tamila ba sala kindumba. Non, ça dépend. Quand tu biso ta mikuse lo na kindumba po kindumba ya nanga salita réciter pesi. Siko ba tamila ile kwa mama yela ba ngekenda kwa mpepe. Abim sibane. Quand tu n'as pas Jackson Mouya, aigle blanc. La vie n'a pas de bon outil. Moi, je n'ai pas de la vie. Non, Koukati, Funaya. Moi, je m'en n'a pas pour la vie. Oh non. Je n'ai pas Jackson Mouya, aigle blanc. Nalika, ouais, miso. Aïe, de l'imba ou tambourate. Yaya. Moussalo, ça solution d'ambila. C'est la yango bongo. Aïe, d'ailleurs, l'imba ou tambourate. Yaya, n'alimba ou tambourate, on dit ayo. Musalo fuza nga sa yo no ndo balesa ka yo ndo za yo pesa mbongo ni batu balamba balesa ka yo na opoko no ka charge ya ko tambola la bamoyi makaso yo mutu moko yo za repo pe no lali sentir ko binga nga sentir to na pekisa ko mulanga la sentir sentir moni nga ko zona poko yo team ko lokata moli o boko la kisungisu o baka sikambo ye na kamisa wa moni sa passe chia ngaba toko baba yiza pwani usapoma mtu musaya makamlo kwa mkolo mwaka na saki mkolo jado muki songi jado sa kwa sati baba kanga ngoti mwa mbwasi o ngaya no yipseta mbota mwana ya na mimi kazi ya nabi mama na yebi yana ngamuta mtazana done mimi aza damo ya kwa amfiaka makambaba ngaza ndo kisungi Ngasa de kisongi. Ok. Mo pe nazaka. Mo nazaka hypocrite. Ba vous hypocrite. Donc na hypocrite. Na songi. Envie on est mimi. Puis ça va do. Mais c'est quoi que Devina ndaza bonga ça asini. Bon mais ça. Madame Mimi. Bonne maman. Sasa na mtu kama unaweza libanda na bagage na. Na ideo ka. Oh, Aisha. Na bi yote. Madame. Non, vous m'avez sima. Boko moyo kana. Kani ko kana kutema. Ndio la msana pomina zakina ya olala, yo la msana yo madame Mimi.
Ngai. Non, du côté. Yo sanga makanda na opesi kitu ulinga nini? Ulinga nini? Non, quand vous voyez ça, moi je l'ai quitté. Ça me vraiment calme. C'est intéressant hein. Voyez que moi je suis comme un femme mariée. C'est bon nani. Bon. Bien. Ouais, nani on va non. T'as dit bon. Ah bien. Tonton bon. Bien. Mama, ngai na sona mke moni bo fechi. Moni ko tumimi na tunyo na ntemi. Oya kati. L'émission on makambo. Mimi voyage. Mimi voyage. Oh, no iya yo tonga na ndeko na yemoko ya ne propre eko tonge pananga. O batalibana na zo tonga ko ya ngamu ko na kama po na kufuata. Mimi ndaza muntamba munini ya. Yo nga bibana sanga ulaksa ba ba mimi tina poya ka. Ngasu samba na libanda. Mimi ti bana za na Davina bongo. Ya solo. Mimi ti bana za na Davina bongo toka abanda ko amfiye kutu brandi. Oui. Papa, le soir qui y en a là qui n'a pas été. Aïe, dis maman, le bas essentiel. Oh, ça c'est là, t'es y aller, t'es. Puis vous rendez vous boni. Hein? Na le bate. Bon yo le bakakasi. T'es na biloba mais santé des habits t'es au moins na obani là. Papa. Tu y est kamba ya moi sinon Davina. Moi nana yo. Ya weli kambia nani? Moi sinon Davina te. Moi sinon Davina. Moi si nani? Moi sinon. Moi sinon te. Yangaye. Ya Davina. Boni. Oh, lelo Davina zoni moi si nanga lelo. Azala na yango banda kala papa. Utali na mwana na yo na libumu na yi. Mwana opali. Mwana ya nani? Mwana na yo. Ali ni kunju na yo. Pardon. Allô chérie. Non, naza na papa ya. On a bêté la queue du solo là. Aïe bien. Ouais. Ils est Davina lobichi. Ah c'est maman. Ouais, baza awa na zoso là. Ah, ça va y avoir un raté. Fanya lobi ko bossa na ba yawo na ete. Yo mpaka moto bole akabaya. Na so na na bango. Ndenge so to na o. Botozo ya wana na fanya. Ma belle noya. Bongisa bilo na ngai. Tozo ya wana. Nasi sana ba. Non, capturer puis ba robe non, on est dans le mekaki. D'accord chérie. Bisous bisous. Ouais, je t'aime beaucoup. Papa là qu'on a eu Non, petit pardon s'il vous plaît. Non, bonsoir. Yangai. Merci. Essentiel tout le monde. Ma Pati. Papa. Je pense que Fanny déjà a sola nanga makambo. Ti babengaki ngai nazaki na voyage yango na ebsebino tokutana dans une semaine. Parce que naebaki que na rozonga. Makambo oyo bozoloba soi-disant Davina azana zemi. Bah il faut nous répéter là-bas. Nayebi yango te. Donc, lokola bino bo remarquer que Davina azana zemi. Nga nayebi mutuna makolo ya zemi. Papa ndeka kobetela ngai lisolo. Eza zemi soi-disant eza pene ezali ndenge koloba moto wana te. Bon, tosala boye. Mama, ndenge abeteli ngai lisolo ndenge yali ndenge yali jemi. S'il vous plaît, maman. S'il vous plaît. Boza pa nanga. Nasta do komi oza. Mama Pati, na lobi sikoyo boye. Na lobi boye. Zemi ya mwana na bino na yebi yango te. Pona ndima ke zemi wana eza yanga ifuna zila mwana abotama. Soki mwana soki mwana abotama kobeta lisolo. Ndenge jemi wana ndenge yali ndenge akuluma na yebi mambo wana te. Yesa mwasi alobi zemi na yebi makambo wana te. Soki mwana botami eke tosali soki tosali ba teste mwana aza yanga mwana orambose bino ba dépense nyonso bosala. Mama ozala ndaku na ngai nayebi te yali ndaku na yo papa ozala ndaku na ngai bokoyo bando gangela ngai na ndaku na ngai
bozala basa mababi aza makila makasi esimba te omoi mobali onabeti yako lisoji mosu na bi mobali moi ya davina bautaniembandaka ayaki na mbongo akamika davina bazongana davina mpe lokola bonimona esila te bazongana kati tina siko problème eza ya nini awa vraiment blessante so moi mwasi ndakomi na jemi yango nde epetie mpenza kotala eza jemi dommage sikoyo jemi yango aza nango nde ye mpe broli basi yala motu mbaa moko ozokoya na motu atikala baniongo na yo osala baje na broli awa oui baje kutu te makambo ya sérieux parce que jemi wana eza no baje mo ya 4 mois mais natali mpenza libumu ya nani ya davina mwana wana soki elingami kaluka broli nzolo mokie monoko mokie yo mona mwana kati libumu oui nautala nga chaque jour natala mwana ye na libumu somona misi mokie lokola broli monoko mokie mwana kitoko aza no 4 mois mwana Mon ate mais libumu ilakisaka ti échographie bamkoni mais libumu ilakisaka ti Aïda oui napesa chance ya nayokaka pour parfois tu es amusant. Oui, vraiment, merci beaucoup. Sikoyo omoni somesana kotonga ntango broni azali kovivre na soi-disant na ye wana davina pas kotonga ndenge olingi mais sikoyo c'est le mari de quelqu'un moi nde bayemba nzembo bayemba la femme de quelqu'un c'est le mari de quelqu'un donc nolinga tablette moko moke sur broli te soki olingi ngai na otoyokana natika koka ndenge oyaka ozobeta masolono wana seke kotanga lisusu lisolo ya broli te mwana wana aluka ya ye tata omoni mwana nyonso na libumu azangaka tata te po enfant batala azala te mais zemi wana aluka kolo nango atika broli atika broli na kimia makamizaka bongo te normalement zemi oyo davina aza nango mwana normalement baboyani na bango mais zemi oyo eza lumwa davina eza mwana ya tanti broni mwana oyo yebiso lokola bozobalana basi babeta film ata babeti kame na odefendre peuple na odefendre peuple parce que zemi wana eza se maboli yo nono boti te tatimi nzambe ayebike so ese yo oyebike so obota to obota te mwasi nani mbana na aza na zemi apesi azoliokwama nga naye na ako na osengele kaka kende soki olinga nde baobalana mpongo obokola zemi wana ya no pas kimina mobali ya bato ti no pekisi ete eza broli te kasi wana mpe azalika mobali ya davina kasi yo nazoloba sikoyo okende charge ya davina ngami nazozwa yango so natongi te akolia te malamu anexi yo nde okoma chargeur ya bato en tout cas tikanga motu nange pema en tout cas nauti voyage il faut na pema biloko na ye abe charge ya davina ye moto ozwango abengaka ya na ye atindela ye Aïda. Mais la tête anti-mise. C'est ça qui me dit que basente au bongo si comme mudazo le bakia. Vas charge. Moi nazo souffrir pour la Davina. Nazo souffrir. So d'accord que Davina reliate. Mais là qu'on peut se conseiller que non, faut pas que la semaine là pour ça moi la semaine. J'ai mon boy l'ozo le baron. On t'y voyage. On t'y là. Que c'est sérieux? Y'a un petit souci. Y'a mise. O confirmer non tout éviter ce c'est solo ba mon mille là qui se dans d'autres. C'est un petit chez ça solo. Fanny quand on a voyage à Beraki Broli pour lui dire que maman ya Davina famille n'est pas écoutuna bas chaki bu batrouble. Na quand 7 ans non rien dans Zaki mais donc ce que ça bossé que message on est déjà pour le pager je comprends. Je vais essayer. Oui, mais quand tu sais qu'il faut payer, on s'est reposé, on doit se faire souci vraiment. Quand on a tout est, dès que ma caméra chez les canons, mais toi si tu veux ça va, mais on entre d'abord à la maison. Mama ozana ndako nanga. Na lobi na bino clairement que Zemi eza yanga te. Ona lima. Modèle ya forme ndenga kolobelana ya. Yeza zoba tebi makamo loba. Boyi ndenga koloba. Tala makamo. Ndenga Davina ko pesa explication wana koloba wana. Ndenge Zemi ande ya modèle wana ya. Yo no me mais Zemi yo explication Zemi ta. Yo so Zemi.
Oh Fanny, moi il peut automikiti si bon temple pour la nzoto. Na yo kibino. Bon ni biso synthétique bo beta ba. Ba ke soto moi me anda ko to ba ke no ma moto bolo ba. Ke boka na yo, bon boki te seke yo oza faible. Mama bokoti kanda kuna masil vous. Obe ko li mwana biso wa. Obino ne boba mbwa. To eko ce n'est pour les mwana bino. Ezate ke to longo to mbwa bozaka ba mbwa jusque là. Oh ni ko cha owana. Ko cha owana. Sonia ni. Stado ko Sonia sika ofana. Nana gagné ça bino. L'église est gagné bino. Beaucoup finalement. Na tina na Emimi. Na tina na Emimi. Simbate. Mimi a gagné bino. Yo wana kana sima ya na osanisa. Yo kuti mwa ko na riba mama mokolo na nko. Abota la banana yo zani. Nongo yo. Anelo. Tata masa bana yo zani. Tata te identité na ngai ndeko wana. Ko fotiki ba photo. Ya mtika bana. Na koko to je be ali yo Sonia yo to yo be na bango yo faut que na na men yo ke na ministère a combat to sani ka boy croiser poani ukasibuku na mwana kasi usibone lo to boko la merci to posa cadeau to na posa cadeau te to boko la mama chera ya sisa nanu ko ba mama toke posa ina motema na si mama na makamba lo aka mtatembe kona ndako to se poser siko na ngina tomboka tu se beto tomboka ori okobeta benga ite so ino te kona si mama na nzoto na benga la police ko yo manquer nga respect mama za ta troisième âge si ba ina benga la police tu vas la faire dans maille. Téléma. OK. Ah téléma. Déranger ngai sala nga pasi. Na boya ki na kende kuna na sima na tu na mama parti enge usa bien te. Tena nga mo fama oya o expliquer nga na no problème ngo ezani na yo kamuno na matoni na yo moko. Mama Esther. Mimi azaka camarade nanga. Tango makambo nyonso oyo ekomi na vie nanga. Namona kaka mutu akokosunga nga na vie. Ezalaka Mimi. Natikala koswete te. Nana besoin voir na te. Donc ndenge ovanya na soki eza eloko kosala, sala ko bongwani libanga mu. Qu'est-ce que là? Problème te me koloba. Problème. Mama Esther. Na souhaitaka teke, na kanaka teke mobile nanga oyo olukanga a. Soki na swaka Mimi, ezaka po sunga ngai. Malembe na nga na zwa solution na yeba ndeni na otika na mobile moko. Lelo yo na perdre mobile nanga Broly. Mon Broly asa vie na ça va na comprendre Broly asa vie na. Mais na tikala na espoir. Mimi ko sanga boete, Mimi mwana ko sanga boete. Lelo Mimi na Mimi abotolinga mobile. Mais na minute ono loba. Na mokumba. Na zemi ya Broly. Na zemi ya Broly alingi kutute. Aboyi ko reconnaître zemi yo pona makamu nyonso eleki na vie nanga. Siko ata bino moko. Na okende wapi nani eloko te nana lisungi te nana famille pasi. Pour reconnaître que ça famille pasi dai modabina. Aïda. So na ki mutu mabe me na sala pe Mimi mabe. So nga vraiment na ki mutu mabe na oh Mimi a baby c'est grave vie boye. Maman Esther, moi na baby c'est grave vie. Besoin na yo. Davina. Davina. Nata na mbongo te. Davina. Nata na mbongo te. Na biti no banda kilo wapi no suka wapi. Makolomi bale. Ifa kozaka na nzela moko. Na lobaka na yo to na lobaka na yo te. Ngamo ndeko na mosi na yebi yana ndazalaka. Davina na pekisa ko na yebi na bi Davina. Na boyi lelo to lobi okuna po na yebi yo na yebi te. Mutu na yo soki bande ko sala. Tu bande ko sala te na yebi te. Quelque chose bande ko envier yo. Tindeki ngai. Tala lelo yo. Na préféré que tu Miss. Mais na yebi Miss bien te Miss avec bando sana mobile nanga moto la mobile. Miss sana Broly. Miss owa. Miss wa kompendo pesa ba rapport. Miss wa pembe wana. Ngana ndele ko tonga kuna ndeko yebisa nani Miss kentangu Miss ndako mela Broly ba message. Oh mais oui, ngana ndele ko tonga itangu ya ndeko pesa rapport pa Mimi Vous qui na camarade peka Mimi. Un peu de respect ko Davina. Na wata na fimbe sana. Na komi ta biloko na komo lati. Na camarade kamoko te Davina. Camarade kamoko
camarade nanga Mimi. Non, ça attend 200 francs son balipa. Mimi a ne faut pas pleurer. Mon yo solo bol lela awa na minute oyo. Et ozana ngo na importance na fête parce que nga na vandi sa yo na solo no take mama. Mimi abotolanga mobali Mimi akende na mobali na nga mama bo encourage yango mais yo moko na nukuto accepta alambela ka mobali na yo akenda akotala ye asala intérim na yo yo nzima yango nga na benga camarade na yo oyo Gina Bopela Bahati na benga na yebisa ye tant na bengi Bahati na yo se na bi est-ce que makambu Davina azo sala eza clair abi bon mama eza vi na ye Davina aza sûr na ye toyebisi mama kundena na zemi bebo nasani guys ngana se lo no sa no sala ça que bon ça ndeko na mwasi omoni mai ozana eloko sala tena ko ete kizenge obia mutamutu asape mutarifu bon c'est que je vais voir non t'inquiète c'est qui nduma na mo za mayele te baboti lo mibali bon c'est que moi je vais voir Musa Zoba Davina osomona mutu nini wewe onsa kamadi noke ngala kepa mbali dona yo misambwisa na ye ko misambwisa rapport na yo kinanga oui c'est bien bon na tout nyoka Davina na lobaka to na lobaka problème eza ngala oswana mise ekole la bisa ngala oswana mise lokwa mise baba nini non lokwa baba na broli te yokate lokwa baba na broli ngala oyebisa mise boy aza mwasi aza mutema bomama atano na boti te nzambe ele opezo na satike mise akobota ndo adibala wana abotaka te toyeba nde yokoma nzambe abatu okoma nzambe abatu te nazolobaka parce que broli jeune bolo eza libumbo eza ziemi ya broli ngana oyebisa mise base ba charge ya mwana aza mwana broli omoni so bandi kotia kolela sala effort elongi ya mwana eza ya broli po kozandima ziemi ebo basalaka effort to so ziemi eza nango ya broli olelo santu mamo apapa bosa mayele te ti moninga mwasi abotako mibali ya bibina na broli bibi aza ziemi aza ziema broli omoni mo bamokeri omoni moto ose moke na yo siko ero nasu na moninga te mimi mtando opesanga valeur lelo yebi ke nasu nelo te nanelo te Davina oya l'autre fois zela ma chérie oya l'autre fois na solo la nuna yebisa oni elikia na mutu lobi mutu akoyisa nini mama batikala jamais kokaba mobali atoza na mibali no nde bino mo bolobaka elle devait que c'est de trouble. Si, ma frère. Nga mona fungoli ba pona kabili miss mobile na kabili mimi mobile. Boli ba wanje. Na kuna sengele miss so nga ba poko na mwana. Je sais pas. Yo bila bato ali che. Yes, menti. Yo ka mobile na. Yes, mwana no sali mabe. Oh, bo mimi akutenda baguna ye bashwa na esko na sani. Ngala futa bien na landa bango. Oh, il y a un faible na mibali ya bongo. Mibali nzoto mike. Oui, papa la moni vini. Bobo bandime libala José de Londres te pone. Oh, boyo kanga mina José kando kanga mela mwana wa José de Londres. Ani nango. Oh, ba si ata José de Londres mimi. Mimi azaki abati. Yanga boya. Azaki mais depuis na vanda qui ata yo moko yaya auto sokola abande kobonga masala ko bimaka bosola no bongo ko deja na isaki esenga zo kino kutala yebise ke muto oluke libanda no sakumbia yemo kudela S'il te plaît, la vie n'a pas eu coco. Sur le bin, on y a oui.
oza mwasi lokwanga nayebi ke na mwasi lokwa yo te me na mwasi quand même naye omona o parce que oza madame Bruni situation oyo nga na otraverse oza mwasi lokwanga. Madame, s'il te plaît, n'a répété en 2 fois. J'ai dit que je suis une femme, mais je ne suis pas une femme comme toi. Seulement sur les Kamouéza, il y a directement. Arrête d'aller trop de chemin là. Non, il faut se reposer dans le document, il faut ça. Et comme non, le Nina Loba, au lieu de déjà. Mise. Nous sommes amis, nous souffrir. Après. ngani na porte za bazemi to oye pour ngana simelo c'est mineur parce que mais tu as un zéro souffle au ngani na même en charge c'est pas ça et alors maybe classe na koko za mbongo te pona na beaucoup la zemi quand même na ça na banque te est-ce que oka kinga na produire ka ba mbongo pona kabila ngo ba na banque te mais on vanda na brownie oui, mais pour la brownie. Yo, n'a pour la brownie. Mon zemi on a ça non, ça mon colo non, ça zemi à brownie. Qu'est-ce qui pour? Qu'est-ce qui pour? Te naza moi si na yebi makam nazolo ba si ko ba condition o bo pesi biso ke ti mwana botama e ko simba te na okoka te ne kona ngai. Solo na brownie bise konote tu vois quand tu parles là. Zala na ba réserve obisa mo mususu ezo bala na te. Tangu yo yaka soi-disant au suspectenga. Je t'ai demandé de m'écouter au tikanga taton, s'il te plaît. S'il te plaît, s'il te plaît. C'est où tu sors. Oh, il y a pas de solo là, tout pour yo kangate. Je vais m'interdire. Senti meka no kosola na ye na sengi yoka lisungi. Mais c'est nga pina ngana ntima ka condition ni andimi na ete soki yo ko sunga ngata o defisa ngata mbongo yo defisa na bokola ka tazemi so mona botami na so batali basali ba test de bolo ba na ba se ba test ADN mona bibi na ngoke eza na mona ya bronité na lapinda ina nzo mse bino mbongo na bino ko valeur ni yo ko rembourser biso tango la ke mona na za ya bronité. S'il te plaît, je vais te dire une chose. C'est quoi, il y a pour là. Et si je parle, ne mets pas de commentaires. Hein. Ne mets pas de commentaires, puisque c'est toi qui m'avais interdit. Hein. Faut passer dans ma casse au bout. Mais maintenant, c'est moi. C'est moi. J'ai maintenant le courage de parler. Moi j'étais une pétasse. Moi là, j'étais une pétasse. Dans ce qui nous m'a expliqué et l'autre c'est elle qui a souhaité ça. À ce point-là, il y a Broli et je viens avec Broli. Est-ce qu'elle peut pas me laisser calme? Moi je peux pas rester calme moi. Est-ce que Nani n'a pas pour la banque by Eminga? Ou ailleurs comment on ça va quelque part Madame, écoute s'il te plaît. S'il te plaît. Tu étais hautaine avant, hein? Mais pas maintenant. Moi, si on Ndumba, c'était moi, non? Mon bali, c'était Broli, non? Tant qu'on y collègue que je fais un petit rapport na Broli, na Bima Kindoki, non? C'est maintenant moi, on doit supplier. Tu sais comment on supplie les gens? Tu sais comment on demande pardon? Tu sais combien de. Tu veux me montrer que tu es enceinte? C'est que Ngani n'a pas de cause de la Broli, moi, la tête. Yo, jusqu'au Zémia pour dire que c'est la grossesse de Broli pour Ngamis dans une recherche. Écoute, je suis une femme, mais pas une femme comme toi. Je peux tomber enceinte comme toi, mais pas porter un enfant comme toi de ton genre. Autant sous-sous, t'as donné papa, mon que t'as liboso qui m'y est, a préféré ce qu'on a n'est pas Broli. Et si il n'était pas ici, soit voyager qui n'était au loco là. Pour te voyager quand tu seras à la bisso. Si on avait décidé de rester là-bas, écoute, je n'ai pas le temps pour ça. Et il a préparé des balles à Kimia, pour ça, Kimia vraiment. Nana pour ça, et puis j'ai besoin que mon bal n'a pas tourné à apaiser. Et puis dis à ta famille, va faire gaffe, hein. Broli, c'est un responsable, c'est pas un irresponsable. Si ton lobby, tu zéla makamouana et tango bota. Mais comme vous insistez, s'il te plaît, c'est moi qui parle. Comme vous insistez, on va voir, on peut penser, voir si on peut aider. Mais bon, jamais sous pression. Et ne mettez pas Broli la pression parce qu'on a préparé les bananes, on a besoin de Kimia.
Naza pe pondeuse. Je vais porter des enfants moi aussi. Donc on a besoin botika biso kimia. Attends, on va peut-être te payer le transport si tu en as besoin. Dans la sac, on a un peu symbole. Arrête de faire semblant pour y a qui n'est pas dans le monde. Quand tu as fait ça un bon mois. Et quand je dors, j'ai besoin de me reposer. Quand je suis à la maison, regarde seulement ce que tu penses, ce que tu peux penser là pour payer le transport. So ba oye ba biso que naza pour so bimate tikranga kimia parce que on a besoin de repos belé. On a besoin de préparer bala na konda. Non, on a besoin de la santé, na so attendre se reposer, l'esthéticien na ipsenga. Arrête de m'embrouiller tout le temps avec l'enfant de Brownie, c'est comme si Brownie lui peut donner à cause de Tchakabasé Bibiska Nyonso. Vous voyez depuis combien de temps Brownie pourquoi aujourd'hui au niveau Kabwana Brownie, tu cherches ce Sikani Loko collé sur la peau et tu ne le colles pas sur la peau. Hein? C'est le mari de quelqu'un maintenant, c'est le mari de quelqu'un, je le répète. Et dis à ta famille que Brownie maintenant c'est le mari de quelqu'un, il n'a pas besoin de dérangement inutile. Alors tu peux disposer. Parce que moi j'ai besoin d'entrer. Mais je me casse mes poils. Et tu voulais que je fasse quoi? Mais franchement, est-ce que cette fille, tu sais pas combien elle m'a insulté? Aujourd'hui c'est ma Bible, c'est la Bible, non? Ce que je fais là c'est bon pour elle. Elle le mérite. Atika Broli qui vient. Nalobaki, namoni on dirait ngai nazobima mabe. Nga naza mabe te. Nga natikali osala Davina likamwa mabe te. Le contraire, Davina nde mutasali nga mabe. O histoire bino eza ya ko ignorer te. O bino famille mobimba boyebi. Naza na problème Davina te. Aza na zemi. Akeno bota aboko la zemi na ye. Mais étant que moto oyo a raisonnaka lokola bino famille bolobi nanga que bozana mbongo te ya ko bokola Davina ya ko bokola zemi nga na lobaki ke nga conscience na ngezo reprocher nga que zemi ya Davina za zemi nanga te na lobaki boye lokola Davina za na zemi nga na zo reconnaître te que za zemi nanga abokola zemi soki mwana botami nde tosali ba teste makambo nyonso Aden oui soki mwana za ya ngai soki mwana za ya ngai na dédommager famille na makambo nyonso ndenga ba supporter zemi lokola bino famille bolobi na ngai que bozana mbongo te pona ko zwa soin ya Davina OK na solaki na madame nanga apesi nga conseil na ndimi na kozwa charge ya Davina na charge na ye ya zemi o azanango mais condition zaka moko condition na ngeza nini nazozwa charge ya Davina na kobimisa mbongo na nga po Davina abota po ngai na kolinga te Davina kindolongola zemi ya sala boye non na ko supporter zemi ya Davina mais soki mwana o Davina kobota aza mwana ngai te là beaucoup de dommages ngai te bango nazoloba famille en général nazoloba famille en général likambo nyonso ya nsita babongisa yango na départ ntango alobi bakodedomage nga naza na nga na mbongo te bino bondima charge na bino ya makambo kodedomage po ndenge yazoloba wana nazokompete esemi wana eza eye te eza eye te ngai yo arinza komba mama kata nanu pe singa lolemo kata nanu singa lolemo ya mona kata yani oh bangala ba moto andimi na ye ete akozwa sa zero koni nyama bi wana papa merci papa pardon leka boye mutu azosanti yo na tozoke kuna babongisaka leka boye nakosala likambo na zema ngo lebakende olongolo nakolongola ngo nakobeta aleka boye obeta ye tata bilobela basha pampamba boneni ko nalo bande malamu lelo pesa la na place na kimama bongo na kana pesa miti ape na place ya kimama bongo na miti na pesa je pense que okomo tema pembe na ngapwani ngai na obimisa mbongo na ngai pona mamba kuzoba te ngai mutu oyo akondima charge mutu oyo akondima charge bambongo na ngai tokobimisa na osala
il faut tosala papier compère okana na boyo tiki kala soti boya kaka sema ngo mbala moko eloko nini ya malonga oyo oza nango ozosepela polise bapeswa yango eloko nini ezali awa siko puku ozosilisanga décharge po charge oyo naza nango na tongo boli ozosilisanga décharge mpo na mais soki décharge nde nango yo oyebi français oyebi kokomi oyebi kokomi tokose comprendre peut être boli bon si c'est comme ça botikala na zemi na bino botikala na mwana bino bozwa charge na ye bino bozwa charge na ye bino esili heureusement kutu nabimisa mbongo na ngai ya dote te mpo na obala davina avec la bêtise baforsaki yo nayaki kokango na nsima ok c'est bon bozwa charge ya mwana bino bozwa charge natikaki wana magasin wana oyebi ke fo tokenda de temps à autre tovérifiera mpo toyakoma kujour mosusu koni tokutika oyo nde magasin esala su bakanga non moi mpo banesilenga nzungu ya moyenne mais ayebisi ngai ya minene ezali esi ekomaki nango oyo bakomaki na facture yango wana mais c'est ça que j'ai acheté ce que yango nga nayebela ngango te chéri nazia ah est-ce que nayebisi ke eza ya libala ti oh mama ezaka ya mokite eza ya mene mais ce que ekolakisa nga na bafoto osali moko mpe wana ya kitoko ngai eloko ezosepelisa nga parce que on est déjà à la fin ya makambo nyonso biloko nyonso esombami et makambo to ekomi déjà prêt. Donc le ko biso photo sala na minute c'est entre nous deux. Osko ezas ko makambo na biso. Eza makambo ya famille te, eza makambo ya camarade te, nini te, eza entre biso mbale. Il faut yo hotelema ou que nous ça la réservation ya salle. Et puis ngai na ko s'en charger na ko tambola pona makambo ya comment dirais-je ya ba invitation ninga nga suebuka salve na tie ba système comme malamu ou ya ba jardin non vous préférez tout ça dans un jardin oui au moins na ba période oyo na ba bloc ba confinement et tout déjà tout décidé to bien que ça va te belete attends na salle on a pu battre vous avez belete ba 1 mètre wana battre ba kokate mais dans les jardins battre ba ko tambola ba ngo on a ba cachine c'est tout ça battre ba cachine alors non c'est pas un problème bon faisons ceci ngai nazo kende na tu proposes quoi botanique ou bien Shoprite na Shoprite espace exact na simona ezia na nini bachaka ba attente ah bon ou non nakenda na simata bon ok tout ça là mais botanique on peut aussi proposer ba kocha pe ba attente voilà oui yo kende na kambo ba invitation comme ça ngai na locataire na théâtre de verdure. Ok. Kuna pi jardin donc total asko botanique na théâtre de verdure comme l'espace dans nous a comme nene et que permettre que les invités soient si ko busu na ngina yeba pour na inviter il faut qu'on a combien d'invités famille va combien mais famille base la biso na coutumier hein famille en tout cas na coutumier famille ba la bongo ata 1000 non mais na religieux famille peut bazara pe na droit ya invitation oui ba cause de l'invitation mais c'est pas eux qui sont à l'honneur ya bango za coutumier ouais bon c'est pas eux qui sont à l'honneur c'est quoi yango na ngina yeba na religieux famille il faut bazwa combien d'invitations famille na yo combien et puis famille na mais pour na ça la bongo on doit savoir d'abord que moi je propose 300 c'est trop. Non, c'est pas trop. Il y a un jardin amené. Jardin d'abord, oui, tout ça, c'est toute la journée. Il y a des gens qui vont venir, qui vont partir et tout. Comme ça, tu as une famille, tout ça, le système à bonne invitation.
avec la famille et le reste des invités, c'est pour de 20h à l'aube. Ok. Mais pour les invités d'honneur, on a une invitation de un 15 heures, 16 heures. de 15h, ni à 20 heures. voilà. Okay. Il faut payer au service traiteur. Hein? Oui, j'avais visité 2 services. Mais esengo bato ezalaka mwana botama. Et enfin, biso pe lelo toboti et mwana comme résultat ya makambo nyonso tobanda kosala ya libala. Nakomisi nzambe ndenge nzambe abateli biso makambo nyonso banda début jusqu'à la fin eleki kitoko. Et puis c'est moi qui dois te remercier. Parce qu'aujourd'hui, tu as fait de moi la femme de quelqu'un. L'épouse de c'est vous. Et puis, au bout, il y a Ezaki boye. Tu sais, mon papier. Oui, nalinga moni ba pierre boye zara trop cher, trop femme. Oui, c'est trop, oui. Ouais, c'est. Elle s'est ngapé c'est nini ba pierre c'est. Ouais, nga mona mbali moyena la ta ba pierre boye zate. Ah yango yo bien yo tidaka ouais. Oh là là mon amour. Sco. Voilà, tu sais franchement, non, quand les beaux est comme un gars, ouais. Chérie, moi je dois te remercier. Ok. Je te remercie mon amour. Bon. Tu m'as donné la valeur. Tu sais que moi si on vous a la salaka, on a son avis, mais tant on validé, les gens ne vont pas le respecter de la même manière que maintenant, parce que maintenant là c'est tout le monde qui appelle madame. Tu vois, même le DG a changé sa façon de parler. À combien de cas vous dites là, vous acquis. On a eu peine à remercier parce que vous acceptez qu'il y a des choses à la pembe, tout compte pour que vous boyez na yo. Mais on dit quand même. Je t'aimais tellement. On a eu plaisir dans les. Je ne savais pas qu'un jour notre amour, tout un amour encore simple. Mais c'est toujours comme ça, Ibandaka bongo. Ibandaka bongo. Donc, et le bêta Saint-Tiche, ah ma petite soeur, et puis que tu m'as voyagé, ah les je te disais comme ça, je sais le mariage, je sais la tante, moi, t'es la quai. Mais maintenant. Nayebi que tu as des démarches na biso ya voyage. Nayebi que tu as oui, nga penza na zana pour ça to kende na biso ko vanda talbanda. Tout kende continuer vivre na biso. Oui, et puis à transférer biso ba documents na biso. Ouais, c'est mieux. Mais tout ça je suis quand même dans le pays où il y a le biwana, est-ce que mon entreprise des amis on va nous engager. Et puis, tu sais ce qui m'a plu. Tu sais, hein, j'ai compris aujourd'hui qu'on dit qui trouve une femme. Trouve le bonheur. Trouve le bonheur. Dans une agréable Yesu na eko tombola yo. Po oyo salele ki ya mingi nzamba lola. Na eba kite bisika na nzala ki musika na lo deba Jehova. Kumama na yo. Kote misala na yo sali nemona na bomo inangai. Na zupetina na miswa wato. Na komi pe moto Yesu otomboli ngai. Haleluya. Oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, mokondi nangaye. Haleluya, haleluya, haleluya. Olokotinga ye, katina fulwe, opesitina, oza malamwe. Olokotinga ye, na poto potwe, opesitina, oza malamwe. Yango toyembi oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe. Olamu, oza malamwe. Elegeli
ngai ye ozambala lolosa malamu kolosa malamu soki natali bomoi nange eza ngolu na yo soki natali libota nange eza ngolu na yo bongo ntina nini nayemba te mokonzi nani yango akoka kopesanga ntina na mokili oyo e yesu nazalaki eloko ya pamba nazangaki ntina yesu lelo oyo otombolinga lelo opesinga motuya nakomi mpe koyemba liboso ya bato